Ciel Vert TV makambo ma eye ba innovation makasi eye désormais na ciel vert TV biso balandaka ciel vert chaîne na bino osepela mingi kolanda toza kaka wana mpo na bonzambe te toya mpona makambo ebele ebele fo tosala yango mpo mwasi na libala kolamba mpe konta makambo ebele ebele tokabongisa mpe tosalasala mosu oyebi yango tosambelaka bible bible babengano na libala désormais na selvo tibola ndebola mpo na bokola na émission bino ya makasi oyo eye kozwa bato ebele bibanda kolamba na bato bato ebele ebele mpo balambaka alors mama na bino benedicte batoka oyo nazali na balongi koporte émission bongo makusa donc émission makusa donc makusa na njungu donc bali mpena kolamba bolanda na silver tv biloko nyonso oyo ye balamba oyo bakolamba te odecouvrir ngo na silver tv bambika bapoisson so banini so biloko nyonso oyo oyebi wana badongodongo bamatembele bandunda bapondu bafuku biloko bamindindi oyo bolia te oyo boyeba te na silver tv désormais bolanda yango bokozala jamais desi kala mingi te bokozwa deya baémission na bino ya kitoko boconsome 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 bosabonne beaucoup na chaîne na bino silver tv émission makusa makusa nde makambo ciao. Ciel ouvert, lola efongwami, nkembo na Nzambe emonani, loboko na Tata.